Panda mama bozali e famille libota boni bino kuna nzambe a pambola bino. Bongo langa ba jika shu, ba jika fan, ba jika love, ba jika families and sister. Boni pe bino kuna nzambe a pambola bino. Oya bino zaki mondial international mokili mobimba. La paparazzi de la presse autre m'a dit bo solo na YouTube bana mama kolala kolamuka. Bana mama kolala kolamuka bo zala kaka scotche, branche, cimenté na ijika bebe amo TV makambo ezali. Bana mama soki na bima kambo ezali toza na video moko ya kafu kafu atokotala ngana bino. Bande konangai un jour bino mo bo pesa nga kombo mama prophétesse sans que na senga bino. Boko benga kanga oh mama prophétesse sans que na loba ke nazara prophète. Ebi pourquoi bande ko boyebi pona nini na lobi bongo? Na lobi bongo en guise de cause na yebi saka bino bande konanga. Bino moko bozo tala video na zolo bana ba code oya koyoka yoki soko cheli to yoko yoka bozo bona video moko aya bebe moko na ebisaka bino bien yo mona wapi papa za mutu mwindu mama za mutu mwindu babota mwana ya metis na ebisaka bino poka mokile lingana ngo koyoka te omoni mokili emesana koyoka lokuta. Ngana lobi eh bazula kisabino mwana kokisi soki wi mwanefu mwa soki ya mindele soki ya pete pete wana zali mwana oyo ba melanja na ba metisu ya pete pete otom susu mama za metis ama kilama kasite ale papa za mutu mwindu mwana zuye tamsu na suki kaka suki wana za suki ya ba metis s'il vous plaît maboko mwana so so tali yango kaka o mwana ke maboko wana za ya ba metis. Bara mama. Tolinga suko loba makomi teza pe na niveau na biso set eza su na niveau na biso te c'est ridicule. Mais er moko to zonga ka poto tuna. Ndeni litoyi ya bandeko na biso. Bana ya mboka litoyi na bangwenzi makalo kuta. Pourquoi? Biso communauté na biso soki mutalo bilo kuta to beti maboko. Soki mut en tout cas oboye bakate na réseaux sociaux toza ba théoriste. Ozomona pena muta lokuta terroriste tozana bangwao. Malheureusement batu balingi loyenge. Bana mama tokolanda video oyo ensemble. Tangu na yebi saki bino ke video oyo bo observer yango malamu na loba na bino likambo nyonso na vie. Avondima analyser yango ata mwa mokie. Bolanda video na bokebi bino moko. Nana sala ki loko la chiffon na maboko abato eloko ezanga tina nana kotala ngaye potoko waka musika nana mama kasi mukolo moko wa bino bobimisa biso batamabeti balakisa ki bino kaka mwana yo makolo na ye ya pamba kaka alata aka makaku mwana ngo ya rouge o mwana nanga toke kolala yo kabino ke mwana mwana bande kwa tabo sana swafango mutabota buzela nan makampeza ya soloti ba utaka ko lakisa bino wa combien de échographie ba ko lakisa bino combien de makambu ba ko lakisa bino bana mama vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira yango zomona ba congolais ba ke église ba bongwa marate. Pourquoi? Parce que ba yebi vérité te. Parce que Bible bibo koye ba solo. Solo nde ko kangola bino. E loko e kangola na mokineza kaka vérité ba na mama. Yango ba lobaka. Satan, eh, Lucifer aza le peur des mensonges. Mokondi na biso Yesu masiel lo banzambe lataki nzoto mobiki si. Mok, papa na biso père éternel na molimo santo baza ba toa vérité. Yango na Yesu masiel ba ki na je suis le chemin. La vie et la vérité. Pona kolobake, biso lito ina biso lika koyoka, makamba lukuta, ba profeta lukuta, ba pastera lukuta, mukoni mboke kobonga. Lobyo lelaka lelaka, nzambe kangulanga bana mama, avato kende ko silisa, boko mona liye moko na kutia, sobo mouni nga na komante, sobo mouni ka mama jika komante video, o na osa siko, na kutia liye moko boza ba ekriture ya bleu, fina kaka plasi nga na tche liye wana, plasi ba ekriture moko boye koma ya bleu, mama okota na video moko, plasi oko ye ba siko verite po kango la ma, eh verite, okenda ka ona kepa pasta, ona kepa boye, moko fungo la miso golo bake, eh, mama, j'ai qu'à merci na vidéo à notre chéli bisou.
ma maman, bébé wana bino moko bozo mona. Est-ce que bébé wana aza bébé ya mutu mwindo baboti na mutu mwindo ngala sine bise blonga bi ah bilo mususu ya bana mama to analizaka papa oya boti mwana na ye nanu to mona yete aloba ataba interview na ye po biso to landa bato aye ko défendre na kutana ki na mwasi na liboso ne bato baloba na yaki ka pona sakana na komi wana na kangami na yaki ka pona sakane la ye na komi wana na kangami esili oko bateke yoka muto abota aloba boy na yaki certes pona sakane la mwana mwasi metangu na komi to vandi aboti na kotika mwana ngati ata mabe kozala na bapena balingala makanza ata ko mabe kozala me na kotika manyata na nani papa wana apronosaka kombo manyata te sango pe yeke atonga katonga ka partout nga na bota na nga manyata te to sana biso na mwana te batu bamboni libala libala c'est bon siko libala salami na kitsasa kote papa zali mama zali mubali ya bengi bango boke kuna te bokota na buzoba te boke ne kuna te bokota na buzoba te za nako ba mise en scène tozo sala ka ba buzz to komi na ba théoriste nzambe to komi na bandibu a mukomso bombe ko beta na YouTube ya lokuta bande ko za pasi pe mawa bana mama ezali pasi pe mawa nazo yeba lisusu neti na lobate nazo yeba lisusu nenga ko digérer likambote so le loto lobela o mwa muke pona ka ko ya ko yebisa bino ke un jour boku benganga prophète tellement bolinga ko analyser bilote tellement bolinga ka vérité te bo sepela ke bo tika ye ba to azua ba to keto mwana ona zaka ka mwana na ye muninga ba kokisi seti mwa muninga kokisi witi wi mwa muninga muninga kongole oyo pepla ndenge nini yango nzambe nanga basaka na momo ko bakanga ba jalouse ba jaloux. Non, mais nous sommes tous les vérités comme jaloux. C'est que toi, ba peuple diable alors. Nga ne sais pas si tu peuple diable. Et, maman, nous sommes tous les vérités comme jaloux. Jalouse. Donc, nous avons analysé la vérité. Hein? Donc, nous avons dit que nous avons dit que nous avons dit que nous avons dit que nous avons alobi wana manyata te. Toyo kaudi. Verite bimi na munokone. Wana manyata te. Mama manyata bimi. Oh, kantye mi bebe. Bo kontakati. Oyo kantye mi bebe. O sipe nzembo anzambo bambi kili. Piyo. Bo se kakinga ba témoignage. Bebe wana lelo bino bozo kam. Si bo mona makolo na ye. Bala kisa bino ye makolo, ibandaka na makolo, ye makolo, azo lande la foto, na lukua, blupi mwe umona na te, azo zwaka ba foto, bebe wane, azo zwaka, azo chela ka vino. mama, talabama kamu susu na vi, okomona ngai pe na okosa, neti nga na okosa, mama abiso pakoti, akoti na jena tam supo, a proteje mwana. Uswat, mwana alobi na komi boma. Uswat, azo mwana mwana mutu eza malamu te. Ba mama mususu bazaka na bango fragile akokota makambo mwana pona nini awomo na tamsu ya ko perdre mwana na ye azomo na situation mwana na ye lelo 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 ba kusuka wapi wana atokangi parenthèse wana rapide na ngapi akokota na makambo ya ba famia batute bana mama bino moko siko boyoti na munoko na ye oh kantiem bébé en tout cas ya yanga na sepela no pona bongo ndengo sakanela ka peuple congolais sakanela bango kaka sentiment eleka bango tina mutobo oyo sasuki 8e bébé tela bango 10e ya touro yoko zwela bango pena mundele
ya turo ko banga te mama zuela bango mundele bango ndi masuke lala tina mukongo so polio zuka mona popio bambi kili bango bako ndi mana bango na wala kisa mwana na inane nga mama ishika bebe na wala kisa mwana inane komi na inane mwana komona na teme fete ko salema bo pesa ba kado bo mwana mwana te bo sala boe bo mwana toyoki pe ansi luzo la kenda kutonga kuna o mwana zalaka na yete biso sona unpe to mwana na biso te to mwana pe ingente nga loke kamisanga ka papa ya mwana ndingini nous a qu'insensible lokola tolobi mikolo tobi sans insensé mais insensible donc mutu mumba ozana o sente katiki mwana wana pe nozana mwana baninga balobaka baninga balobaka oh en tout cas ba papa musu bazali bazui mwana batu pona mbongo mwana batu babambu kilie pe kombo la yo ya papa na mnona mama ya bino bana mibali msubo sabu sa kombo ba fami doki bazui mwana wana ya makako wa rouge ba komi pe na sima ye wana kombo na yezu dieta kakinka ba komi na bawa pe kombo na bino wa fami kongwe komi na nivo mo bonga na osutu kananga ngote mutu mutazwa mwasini ya liboso oya bengse na poto alobi papi mboma pesa bango 7000 apesa bango 10000 bakakoli tina 7000 donc soki papi mboma pesa ki 7000 ngaka continuer na yabi makana mwasi wana po pesa roba 5000 papi mboma bimina pesa 5000 bimina pesa 3000 mama mokile komi na suka mobala kongolo baiba mobala lolendo baiba ki mutu mutu a komiti na niveau sombele. Mama, oko sambwa. Oyo penda sambwa lele. Ba mama boyoki. Un jour, bino moka, sobo, omoni sobo tiaka penda matoyi na makamino loba. Sobo partaja ba video, nzamba opambola. Bilo, ba na mama, bato nyoso bapesa ki mukepo na borfelin. Opération ma papa, opération kosomba biloko ndambu na transport en tout cas tolingi to kende déjà ko sala action tozo zela batu mususu tito ko maba ba le vainquel que to kende déjà ko sala action mususu ba mama botele mapenza pardon toza na posa penza bo bakisata mukie mukie mbongo penyeza mukie makasi po ba luwa voiture autant baon louer ce qu'au voiture en tout cas le temps que ba kende kotika bango mo pende ba kenda kuna baliaka ba sombra moi ba mega po ba filmer na bimisa pela mbongo ebele na poche bon ezapo na lipambo lipe yangai ya yo kuna pe ya yo kuna soki olingi na yo o participer soki te na ko bunda na kande na bunda na ka mais o ya ko pesa nzambe apambola e yango bana mama bo sala ka bokebi eloko nyonso meme na fami na yo meme na ndako alibala ko englobe yango kaka bongote komela ngo kaka bongote lukaka o analiza makambu yango bana mama tozo kota siko na video ya kafu mena nzela ya lien o nazotia video o ekopesa yo mayele moko oko comprendre te soki to sisi na video wana to kokene na la joie de vivre TV yango pe na kotela bino ba lien nango sima bana mama ezali pasi pe mawa na vie ya mutu so mutu zo ndima ka oui et amen o comme esclave na vie ya mutu so koli ko analyser makambu te o koko ma esclave lelo to suki wapi bebe oyo 18e bebe ba cheli bino ngana kosenga na yaya abakisela bino mususu turo ayela bino chinoise po indienne asaya turo yela bango penda chinoise ya misu mukie cheve mwindu ba okotize na bango kaka po baza taba oyo bakangami bataba o bakangi bango na singa me bana mama na biso nzamba pambola bino bobo sana te bo clique na lien oyo na tie na se place na tie commentaire place bo moni elongi na nga bo clique wana nzamba pambola bino.